Merci Banamboka, merci Balandipe Batali ya Parlement populaire la voix de la masse. Bande Konanga Parlement populaire la voix de la masse. Marto Esili Kobeta Elingi Kolobake Masolo Yamboke Bandi na honorable président Costa Kazadi. Ndenge ya momesano toujours boyebi ke tango tobimaka eza mingi kobeta masolo ya mboka. Lokola tobimi deja toza biso mokote na plateau mokolo ya lelo tozali na invité na biso oyo abengami na kombo ya honorable Sabina Kapinga mwana mboka mbote ndeko Costa. Boyeli malam. Merci. Tosepeli koyamba yo na Parlement populaire lisusu lelo. Apena sepeli kokutana na bino lisusu na Parlement populaire. Merci Banamboka, merci Batali pe Balandi ya Parlement populaire. Elongo na invité na biso tokoyeba na kobeta masolo na oyo etali mwasi en général na kanisi ezawan. Ezali yango. Ya liboso mwasi azanani mwasi akoki kozala ndenge nini na kati ya société. Merci mwana mboka Costa Kazadi. Merci na Balandi ya Parlement populaire ezanga Sabina Kapinga tokutani lelo lisusu na numéro ya sika. Nayebi ke la fois passée to solola ki o ezotala l'éveil de la conscience d'une femme kola mukaya mwasi. Alors lelo après ko baluka na biso lisusu to yena sujet ya sika o ezoloba elateli ya mwasi. Elateli ya mwasi na kati ya société. Elateli ya mwasi na kati ya société. Obeti penza lisolo pe obeti sete na esika ebongi. Elateli ya mwasi ekoki kozala ndenge nini? Merci mwana mboka Costa Kazadi. Naye liboso ya bitando mike na bino bandeko Balandi pona koyebisa ba jeune fille ba mama ba travailleur lolenge kani mwana mwasi akokolata na kati ya société. En tout cas tozo ka soni penza nzoto na biso ya basi za suna valeur te. Tozata na valeur ya lipa te parce que lipa bazipakata sachet. Nzoto ya bana basi ekoma nango lokola ebite na pesa ngo kombo nini olobi lipa bazipakata sachet. Elingi koloba ke mwasi nzoto na ye bazipakango lisusu te. Bazipakango lisusu te za suna valeur te ndeko. Makambo zolo bana ya solo. Makambo na zolo beza solo parce que na kanisa kanga moko muto na monaka. Toyaka na Parlement populaire pamba avant ko le photo balukana nuti. Za la voix de masse. Apo ko balukana na masse ko yeba o ezoleka. Na kanisa kanga moko muto na monaka ndenge ezalaka nzoka bino pe basi bomonaka. Vraiment ezo sala mawo ezo sala kolela parce que moi c'est premièrement c'est église bino moko webi ke nzoto ya mwasi soki l'accès ta partie moko webi milimu komyo kokwena na affaire de Costa partie moko kaka ya mwasi soki monani libanda mais awa na Kishasa vraiment elekisi. Voilà motuna ngo yango elingaki yelanga lisusu nazoluka koyeba parti nini ya nzoto ya mwasi oyo ezali permis ke bato bakoki komona yango na parti nini ekoki kozala komona na te po mingi nazomona bato mususu a defa komona mwasi mususu pona ye alacha zipi kaka mwa eloko moko kaka esili. Vraiment nzoto ya mwasi mo mifo kozipama soki botali bilili na bino bien bozomona ndenge naza kozipa nzoto nanga. Zoto ya mwasi normalement il faut kozipa ma partie ya kimona utina makolo. Eloko koma na zoto ya mwasi eza elongi maboko. Pona bande ko ba musulman na elongi na bango baboye ba monango. Bande ko basi la tele na bino vraiment ezo kisana zambe soni. Ezo kisa vraiment société soni. Ezo kuta mutu azo kende penza musala. Abike na biro na mibali bazali basi baza. Mais aluke eloko ya so ebise kende kopesa nga tonga oya kokoka te. Akoko lukota na itonga na sete de Costa. Habillement bana basi vraiment ezo sala soni makasi. C'est pourquoi na eli boso bitano miko ko bisa ba mama. Oza na ba jeune fille basi bakoli. Ozo contrôler habillement bana basi wana tozo boma mboka ozo bongisa. Voilà mona mboka biso totuna na biso mitune ezalaka ya biso. Nzamba pesa biso munoko oyo kaka poto tunaka na biso. Biyano eutake pa na bino. Soki na tuni motune eza lisumu te po Bible elobi même na kotangisa lisumu ezalaka te. Conseil nini okopesa basi oyo batambolaka na kaleso na soutien? Nazo bisande ko mwasi azolanda biso na ngonga oyo ke zoto ya mwasi ezaka mabele na sexe te.
nzoto na yo mobimbe eza temple ya nzambe nzoto na yo mobimbe esengi kozipango abiyema nani ayebi soki mpo oluzwa libala ifo olata mutakala nani ayebi soki mpo mobali asepela na alinga ifo ozala mutakala otika baparti nyonso ya nzoto polele mipende polele bosi bokomi soki banini bodesine bambisi epai bafleur epai nzoto ya mwasi eza su na valeur te bandeko yebaki nzoto na wana eza temple nzoto na wana eza temple ifo ozipango nzoto ya mwasi ezala su na valeur ata moke te ekoma nango kaka bongo ata eske kwanga ya échange basombaka ngo yo ozosala publicité ya pembe na yo me bazobala bapembe mosusu yo ozotikalaka kozomituna te mwana mboka yebisa biso nanu mpo okoki kozala a des fois oza na confusion omoni na Kinshasa surtout na parlement populaire oyo biso na bino tozali toyambaka yango nyonso mpe ya forme nyonso bandeko mosusu baza koloba biso tosambelaka te biso toza basere te biso toza basere te ya ekelezia te ya kewo nini seki epona batu oyo mwasi oyo akoki kobomba nzoto il faut azala kaka mwasi asambela sikoyo ntango yo ozoloba soki bango mpe basambelaka te ndenge nini bakoyoka ke makambo ozoloba eza na motuya ndeko Costa soki olandi bien nalobi nazolobela mwasi en général azobela femme congolaise nde nazolobela nalobi te oyo asambelaka te azalaka mandonda te azalaka nganga kisi te nazolobela mwasi en général mwasi nzoto na ifo ekozipama abiyema ya biso bana basi na Kinshasa vraiment na bamama na Kinshasa po ebele susu ke oyo ndumu mwasi ali bayo mwana ndako ekomi vraiment difficile kasi po tokomi biso nyonso mindele tokomi biso nyonso ndenge moko mindele na ndako ata papa aza wana ezokuta mwana mwasi abimi ka eloko awa musunyali soko ezomonana ala azipina ka mabele ono soki bigini soki zela eske na poto makambo zolo boy sale makabo ndeko Costa na poto ozomona quand même ata totalaka na ba film ozomona muntu ata aza na bana na yeba ko sokola na bango na piscine moi site na poto soki tolandi na poto kombi bakufi na poto na corona mais na Congo bakufi kombi Congo eza ekolo moko nzamba pona eza mpona ngana lobaka ke nde mboka ya Jésus nde Congo place batosaka mibeko place bana Israël bazalaka ata obali te zoto na soki ezipami biso ba misusu oyo tolobaka ezaka ngolo ya parce que kolamuka kaka boyo nzamba abengi eza facilité eza ngolo nzamba asaleli biso tokoki te toza mpe bato toza mpe na mabe mais en tout cas ba jeune fille nazobeta sete habillement na bino ezosala biso soni makasi ozokende oluka musala oluki eloko moko etiki mipende libanda yo moko matisi mabele ti koto mabele etikali polele misunya ya mabele bimina mapeka habillement na yo moko ezolakisa kutu dignité na yo te mais ozozela ba respecter yo ozozela bakeba batosaka basi na mboko yo te mais yo moko nanu habillement na yo wana ebisa ko eloko te yo pe ozokota na ndako na bino ozolinga olata ozobende elamba wana soki leki na 2 ans lata ekokoka eti leki na 2 ans so alati jipo lata wana ekokoka ye mais tala ajoza nango tala zoto nzamba apesi okutu na dese nango ozoluka kamwa jipo wana olati kamwa eloko moko ezokoma na likolo te ezokoma na sete vraiment bozosala soni makasi mpona mboka Congo mais union sacrée yango yeye oko contribuer nani yo moko nani soki ozokoka nani komi respecter te respect na yo moko nani ozoyeba tozobongama tozela le 8 mars to fetango ozozela le 8 mars omoni liputa sombi wana moko ndoko tonga jip ndoko tonga bodi na liputa moko kaka pièce kutu te liputa moko o tozozela le 8 mars voilà mona mboka biso totunaka na biso kaka atake balobaka toza munoko mais eza musala oyo toponaki kosala surtout bandeko oyo sikoyo nazotuna boye bandeko oyo bazwaka na bango bazwa deja eloko wana lokola musala sikoyo soki ye alati malamu te abimi na kwente yo mutokolesa ye ndeko Costa okoko yebisanga signification ya union sacrée mitune eza ya biso yo yebiki nzoto na wana nde eza boutique nzoto na wana nde eza maison ya biloko nyonso ezalaka nango mposa na siamo yebaki ekufaki yaya nzoto mwasi eza marchandise te biso pesi nzoto wana valeur nzambe akela yo mwasi
na nguba ya pamba ya koteka ata na mai ya komela ozoteka samba kopambola yo bayebisa ke nzoto na ifo osambwisa yango te babalaka na biso ke po bala ifo otika nzoto polele Esther alataka nini te eza na basi mosusu baboye na bango mabala balingi ka koteka okoteka nzoto na eza biloko azoteka butu moi nzoto eza biloko ya koteka te nzoto eza temple nzoto mwasi ezalaka temple ya nzambe ezalaka biloko ya teka te ndiko musala ozosala wana mosusu ozosala yango mpona pasi me nzambe oyo akela yo mwasi ayebi yo soki ofukami oyebisa nzambe nalembi vi oyo nalembi kosala biloko oyo nzambe akofongolelo nzela mateya kuta ozoteya wana eza na mutu mosu akoyoka yo te ndenge oyebi ndenge ozofingama ndenge makambo ozoloba wana tomesana nango bifinga nde soki oyebi ndenge azotala wana azofinga yo basilisi poso kobangela wana te bifinga nde epesa biso bavitamine oyebi emission eutaki oleka sere moko abengi ngai biso ozoloba ke toteka bango bana bamai bongo biso bato toteka nanu te bango batekaka wana babanda mbala boko na koteka te babanda pe quelque part bazwa bato moko bapesa bango conseil bayebisi no soki omitosi boyeboyeboye nzambe akofongolelo nzela voilà bana mboka nga mutu nalobi te ntango nalobaka awa olekisi oza munoko olobelaka basi mabe eza ndeko moninga mwasi nde mutu azoloba oyo ozomona munene na yo tai ya mabele na yo lolengo ozalaka d'abord forme na yo na eloko ye kotia na nzoto na place ya kotala miso ezala su te toloba na wenze ozokende mpe eglise okoluka kaka baya liboso tala biyema na yo ser soki tolobi awa ndenge bolobaka wana me biso tokolemba te tokolobaka kaka nde ozokuta yo mama mukolo ozoyeba ta teke ndenge nazawa bana baza na ase te ndenge nini nakoki kolata te okomona ozwi mwa liputa moko osali boye liputa wana elembi siko ntango ofongolaka liputa wana po ozongisa makambo elekaka ifo bato bakanga misu toloba te vraiment mama mobima mwasi alibala osobalisi mpe bana olataka liputa moko nayebi te soki basi ya maputa mibale bazalaka liso na Kinshasa to na Kongo liputa ezangi ata cycliste na kati mwasi alibala obalisi oza na babokilo soki ekoyo na miso ya bokilo mpe na Kinshasa kibokilo ezala susu te biso toza bana kini na biso kini eza lola kini eza suka te quand même bato biso baza na poto kutu bazolata bien me yo ndeko ozotalanga finga na yo ndenge olingi bifinga na yo nde vitamine C mpo na nga yango nde esala nga nazala bo changer bilateli na bino ba mama ba jeune fille bo changer bilateli mama ozana bana bazana na mike tani bilango somela bana nayo ozokende na wenze lamba kosome mwana ya 2 ans ndozo somela ya 12 ans ya somela ya 12 ans ndozo somela ya 20 ans yo moko zomi tumbola libulo kokota lobi okolela Kinshasa bala alisute bako bala nini parce que nyonso basi bamoni yango ya ofele voilà bana mboka biso tolobaka boyi nalobaka yo mama mukolo ozolata elamba mabe olati kola kaleso nyonso ekomami olati cycliste o balalelaka liboso sima nyonso ekomami toloba te soki tolobi wana azalaka munoko vraiment azalaka munoko kistari ya Kongo eleki tokomi na ba mama mikolo omoni azoboya obenga ye mama boy tenga na za tantine vraiment tantine ya 50 ans tantine ya 90 tantine ya 80 tantine ya 70 ans c'est que moi sina valeur vraiment nayebi te voilà mwana mboka union sacrée po soki na bina loba kuna bakoya kosilisa parlement populaire na koloba union sacrée yango balobi ke premier ministre alobi ke akoyeba na kotravailler na basi akovaloriser mwasi na kati ya gouvernement wana yebisa biso nanu likanisi nini conseil nini oyo koki kopesa mwasi po ete mwasi asaisir opportunité oyo gouvernement congolais epesi ye
Merci ndeko Costa nazozongela koyebisa bandeko basi ke soki otali be nani émission ya Sabina Kapinga sujet na ngao na telemelaka ezalaka lever de la conscience d'une femme. Asi la muka ngonga isebeti pona yo. La muka inyo sacré yango ane to banda ko biso ba mama to batika biso na makusa. O to koma ba rido anda kungonga yango ebeti. La muka salela bumwasi na yo. Mito sananu zipanzo to na yo aliboso tala niveau d'étude na yo ata otangi mingi te na inyo sacré nyonso ndeko Costa ndeko moko atuninga. Alors Sabina Kapinga nazoka bakabwa inyo sacré bongo biso ba diplômé tokozwa ou bien tokozwa te. Nena iso na inyo sacré eza posaka na ba universitaire te. Ata oza diplômé totelema tosonga mukonzi ya mboka akende liboso. Eza na bandeko mususu bandeko mususu ona lingi koloba. Ye ndenge balobi inyo sacré wan. Ndenge balobi ke bakopesa faveur na basi wan. Ye abongami deja abongisi bote. Akeso ba makiage nyonso. Abongisi bote. Bote ya inyo sacré bimi. Okomona baninga bazokende na koyeba ye azokende na bote. Vraiment. Na elateli oyo tolobiao. Ndeko kuna na inyo sacré bazana pose ya batu baza compétente. Compétent. Nde okomona yo mboka eza na pose kende liboso yo ozobongisa bote. Ozobongisa bilamba ya mikuse. Yake bayebisi yo kaka lokotela ngabiki wana makambo ebebe. Toza na pose ya bandoki bakende koloka na inyo sacré te. Biso tolobi. Nakanisi eza na liloba mususu ko bakisa mona mboka. Liloba na ko bakisa ndeko Costa na maloba katana lobi makambo nyonso mukili me Rama Bandal jamais na bosana. Nazoya koyebisa bandeko bazolanda nga na Rama Bandal na Yemei Jean Sylvain Mukendi Pilidozer po yeso aleki ata balobi kenda ko bazala likolo mabanga tombola kabwa kaka. Alobi le 8 mars azobongisa surprise pona biso ba mama. Ba mama oya tubandambo abaji pona te ba mama. Balobi mama. Po yo to ozala ka mama ya ndambo ya jipa mama ya bigini to bengi yote. Ata ozana nu jeune fille mais okomi mama na par rapport ya lolenge ya komona makambo obengami. Toza posa na ba mama wana le. Ezate ke okoma kuna tala na ndenge ye moko mana mboka zali awo. Na Rama Bandal toza posa na ba mama oyo bazana posa kotonga ndako bazana posa kotonga maboto bazana posa kotonga mboka ya Congo babengami na Rama Bandal wana eza surprise ya papa ye moko programme soki ekomi fixé tokoyebisa bino parce que parlement populaire toza na ka pona kobeta libanga likolo libanga alors toza na esengo makasi obo moninga bien oyo eza Saint Valentin mais soki botali lisu pembeni bozokuta rouge blanc wana eza signe ya Rama Bandal dimanche ezalaki pesa mbwa boyi simbira mwana mutaboyi mama mema mwana na yo po lelo eza mutu na ndenge na ye alors na Rama Bandal indaki makasi le 14 bato bana fete Saint Valentin biso to bana ko zongisa mbula ya sika na maboko ya Nzambe to lobi Nzambe ya pesi so 2021 akamba biso ya mabe alongola ya malamu apesa biso yango tosima yango tobika yango na bomoi na biso ezalaki vraiment somo na Rama Bandal. Voilà liloba ya suka. Liloba ya suka mwana mboka pona kosilisa. Liloba ya suka nazo pesa bandeko nyonso balandi mbote ba mama o bayokinga mabe bolimbisa me posa ya Sabina Kapinga eza mama amiye ba mama ye ba place na ye jeune fille amiye ba ye ba place na ye zoto ya mwasi eza jamais lipa atali pa babomba kango bomba zoto na pesa ba nyonso bazolanda biso mbote na pesa bandeko bazala ba province na Kasai na ba Congo bisika nyonso bazolanda parlement populaire na pesa bino mbote bozala brancher tout le temps kolanda parlement populaire na pesi papa na nga moko Marcel Mwamba mbote na pesi papa na nga ya molimo Jean Sylvain Mukendi mbote mutu afuka makabutu mo po Zamba lola salele biso grâce pe mo toza na ngolelo eza na makasi na biso te na pesi chéri na nga moko motema Augustin Machumu mbote na libota mobima Zamba lola pambola na pesi yeme coach na nga Costa Kaza tiso na bosane ma otro baya ko sa des até. Merci bana mboka, merci balandi pe batali ya parlement populaire la voix de la masse. Ezalaki lisolo to beti pona mwasi na mboka. Oyebi moko esalaka pasi na motema ozomona ke batu oyo bazali sanse kotonga mboka lobi. Ndenge balobi kotangisa mwasi eza kotangisa mboka mobimba.
mais bakomi kosala soni. Soki tolobi awa oh violence faite à la femme, oh insulte, oh mwasi aza soki ndenge nini, oyo ndenge bolobaka wana. Soki olingi bapesa yo respect mama, jeune fille, jeune mama, mi pesa nanu respect yo moko. Soki olingi ba viole yo te, ba respecte nzoto na yo, yo moko bukolo nzoto banda komi respecte. Makambo tozomona ezosala pasi. Sala pasi bandeko. Toloba te. Nde okomona yo za mama mukolo, oza komona kenzela o eza oyo bana mike na mikolo balekelaka. Me makambo salaka na mir, ata na kwe wana. Ofukami, ubie osali obandi kosuba. Toloba te. Soki ofongoli monoko pona kobimisa, oza na contrôle te ya koyeba ke nazana bana awa adefo na koki kozala modeli pona bana wana. Makambo bimisaka na monoko na yo. Awa tozoloba, ezana basi ba milengeli deja. Pona ye compétence ezolobela ye likambo te. Azobongisa bote ya union sacrée. Obongisa ki bote ya période ya Mobutu. Obongisa ki bote ya période ya Kabila le père. Obongisa ki bote ya période ya Kabila fils. Awa tozoloba, ozobongisa lisusu bote ya union sacrée. Kende na bote. Kende na bote. Potokolia bote. Bandeko nanga biso tolobaka bongo. Union sacrée, mwana mboka Jean-Michel Sama alobike akoyeba na kofavorize, akoyeba na kotia sete na mwasi pe na bajene na gouvernement na ye. Mais na mwasi nani? Mwasi nini? Mwasi nini? Mwasi ya kaleso pete? Mwasi yo azokende azovize kaka oyo aza komona. Nde ozomona ebele basakana na bango. Tina muto ya koka kosakana na yete. Mwasi ya misu boye. Elateli ya mwasi. Elateli ya mwasi. Okolata classique. Olati mwa nini na yo normal. Ndenge moko pe na mibali. Mibali mususu balata kama be. Alati boye pantalon. Makambo ezoleka na pantalon ya azomona yango te. Toloba te. Soki tolobi akoyoka, yo ya lingi kopesa leso na banani. Biso toza batu ya mboka te. Voilà. Biso batu ya mboka tolobi. Botika la malamu. Je crois que tokoyeba na kokutana lisusu mwana mboka. Mokolo lini lisusu tokokutana pona kokoba na masolo. Yo yaka koluka makambo me otikela kanga makambo ngo. Kuna bakofinga ba ndenge na lobiao. Basilisi poso. Na bifinga za la vitamine so bafingi te toko vivre na nini. Bifinga wana nde vitamine. Na yo koloba ke tokokutana na numero ya sika samedi pona kolobela sujet ya sika toke parlement populaire ezala la voix des masses tokriaka ba sujet te tokitaka na terre tozoka nde ba papa bazolela. Ba papa biso bakomi okoma na niveau kosala ekobo na baleki ya basi na maona basi mampona likolo ya biema. Na musala chef akomi okoya na protocole pona likambo ya biema. Alors kolela ya bande ko mibali sala ki biso pasi deto yaki liboso na bino na parlement populaire ko bisa mwasi bongisa elateli na yo. Voilà bandeko na bengela ki bino ye po na ya ko dénoncer violence faite à l'homme. Bozo milengele pona 8 mars, violence faite à la femme, violence faite à la femme, violence faite à l'homme. Eza. Ela teli na bino eza malamu te yango eza ko valoriser, eza ko matisa même kindumba na mboka. Nde ozomona yo jeune fille, omoni ke nzoto na yo ezo développer mbangu. Ozo kola mbangu, oza dena tata na yo na ndako. Ndako wana ya yo te. Ya papa na bino na mama na yo. Tala ndengo fandaka. Ezana eleko tozalia ba jeune fille ba yeba ko vande lisusu te. Alate loko ya mukuse. Biloko nyonso ezali banda. Papa zoleka wana zobaluka. Lobi oyako loba. Oh violence. Toloba te. Ndengo la kawana.
oyebi ke olala kana salon papa na yo lekaka wana okoki kolata ta pantalon po olala na ngote oyoki molunge siko tango olala ka pe o contrôler kate oyebi ndengo laleli te papa pe aza na droit ya kobima na ndako na ye tala sikoyo conséquence nde ozomona sikoyo na Kishasa eza na basheri basheri baza ya bayaya na baleki bayaya na baleki basheri balingani makambo elekaka na bandako eza ebele baboti na bana papara bazoyeba te pona biema na yo nde ozomona jeune fille moko soki mobali moko lekeli epana bango yaya wana alanda mibali ya alinga kaleka tele na ndeko mobali lelo esili tokoya masolo eza kitoko bo s'abonner na parlement populaire bokoyoka makambo toza na bilili so s'abonner na parlement populaire makambo ebandi nakoyela bino libala yaya na leki basali libala yaya wana betaka kaka baleki bamibali ya leki na ye soki ayoki kaka leki na zuwa ya makasi boye ewuti wapi ezalaki na quelque part leki na 20 ans olingi te batele misela lisolo ezokoba tokutani mbala nsima botikala malamu Papa kapemba wa moko